Mokoloya tukumi bale nami bale. Libondeli yankolo. Kisabiso kobondela ndenge yoana la kisaki baye kolina ye. Bobondela boye. Tata na biso ya likolo. Kombo na yo ekumisama. Bokondi na yo eya. Mokano na yo esale manase lokola na likolo. Pesa biso bilei ya mokolo na mokolo. Limbisa mabe na biso. Lokola toko limbisa kabaninga. Batela biso kati na komekama. Bikisa biso na mabe. Ndakisa nini na losambo ya Yesu oyo ye azali kopesa mpo na ngai? Ndenge nini yango ekobongola motindo na ngai ya kobondela?